Boboto na bato ye akolinga, boboto na bato ba ye ba bolingo, bandeko ba bolingo. Wana nde boboto mpo ya bato banso, boboto bwa Kristu, boboto boye se moko akoki kopesa, mpo boboto bona boyei na ye. Zambi bozali nsuka ya malamu Mesia ayeli biso. Ye moko azali boboto bwa biso. Ephesiens 2,14. Na liwa lya ye, abomi bonguna okati ya bato. Na liwa lya ye okroze mpe na sekwa ya ye, Azweli biso malamu mana manso. Awa o nse, boboto na bato ye akolinga. Luc 2,14. Ezali bongo boboto na bato banso, basi na babali. Boboto na bato banso, mpe moto moko te akoki kozangisa moninga yango. Mpe moko te akoki kozanga yango mpo ya boye to boye. Boboto mpo ya moto nyonso. Yango wana, bakonzi ba mokili basengeli kobongisa makambo na ndenge ete moto nyonso akoka kobika na boboto mpe na kimia. Boboto bozali nde ndenge ya kovanda na kimia. Boboto na banso. Boboto boye bozali na moto nyonso, zambi Nzambe alingi bato banso mpe lokola Apostolo Yoane akomi, Nzambe akolingaka bato mingi mpenza. Yango wana apesi bango Mwana se moko wa ye, mpo te moto nyonso ayambi ye abungama te, kasi azwa bomoi bwa seko. Nzambe atindi Mwana wa ye awa o nse mpo ya kosambisa bato te, kasi mpo te abikisa bango. Jean 3, 16 à 17. Mpe santu Polo alobi se bongo, awa azali kokumisa bolingo bwa Nzambe. Toloba lisusu nini? Lokola Nzambe alingi biso, nani akoki kosala biso mabe? Nzambe ayokeli ata Mwana wa ye moko mawa te, kasi akabaki ye mpo ya biso banso. Ya solo, nayebi malamu te eloko ata nini, ezala liwa to bomoi, banzelu to bilimo bibe, makambo ma lelo to maye makoya nsima, Nguya ya likolo to ya nse, ezala ata ekelamu nini, ekokoka kokabola biso na bolingi bwa Nzambe te, zambi Nzambe alakisaki bolingo bwa ye, boye bomononi o Mokonzi wa biso Yezu Kristu. Romains 8, 31 32, 38 à 39. Boboto boye ezali bongo boyokani okati ya bato bango na bango. Elingi koloba te bato bazali kosolola, bazali kokabola makanisi ma bango, kozongisa bondeko na kati ya Nzambe na bato mpe na kati ya bato bango na baninga. Boboto bona bozali koya. koyeba kolimbisa mpe koluka boyokani na kati ya biso na biso, koyeba kosalisa mpe koyeba kokaba. Boboto ya butu bwa mbotama, boboto bwa Kristu, ezali nde boboto bwa mitema miye miyokani na nzela ya Kristu. Mitema miye mizangi boyinani mpe nkanda, mitema miye mizangi mayele mabe, mitema miye mizali na zuwa te, likunya mpe te. Wana nde boboto bwa mitema miye miyebi kokaba, mitema bosawa mpe mitema miye miyebi komikitisa mpe mitondi na mposa ya kokende na Beteleme mpo ya komona likambo likweli kuna, lokola Mokonzi ayebisi biso. Luc 2, 15 à 16. Boboto bwa mitema miye miyebi kobomba makambo mana manso motema, lokola Maria apesi biso ndakisa, mpe koyeba komanyola mango ntango inso o mitema mya bango. Na mbotama, boboto bwa Kristu botombelami na bato banso. Zambi bato balobi lokola bato ba, zambi bato balobi lokola bato ba lelo bazali koluka na mposa enene boboto. Boboto bwa mbotama bokoya kokokisa mposa ya boboto ya motema. Bato bazali na mposa te Mesiya oyo akoya alimbisa bango masumu mpe azala seko kati ya bango, alongola mabe inso mpo bazwa lisusu bomoi bwa sika. Boboto boye bokomimonisa na motema mwa kimia, esengo na moto azwi bolimbisi masumu, oyo Nzambe azipi mabe ma ye. Psaume 32, Psaume 32, 1. Boboto bwa molimo, boboto bwa motema, kimia ya motema. Bato bazali na mposa ya boboto mpo bazali na mposa mpe na nzala ya bosembo. Boboto bozali mbuma ya bosembo. Isaïe 32, 17. Boboto na bosembo bizwami. Psaume 85, 11. Boboto bokoki kozala se soki bato bakoyangela bazali kotia bosembo monene. Lokola tokotanga o buku ya Bwanya, Bino bokoyangelaka mokili, Bolinga bosembo. Bokanisa se kolanda nzela ya Mokonzi mpe koluka ye na motema bosawa. Sagesse 1, 1. Soki likanisi ya bosembo lizali te, awa bozali kokonza mokili, wana bozali koboma boboto. Ya solo, Mwana wa Nzambe oyo tozali kozela na mbotama azali na bankombo iye, Molaki ya solo, Nzambe wa bokasi bonso, Tata wa lobiko, Mokonzi wa boboto. Isaïe 9, 5. Akofandisa mobeko na bosembo, mpe boboto bwa solo bokozala. Na butu moye na mobu moye mwa ngolu Mosantu Papa François abimisi mpo tokanisa na ba mpasi ya biso, tokanisa na bobola bwa biso mpe toyeba te tosengeli kosenga Nzambe bolimbisi. Tolingi kokota na ezipeli ya ngolu mpe kotubela masumu ma biso mpe kosenge Mokonzi bolimbisi, moto na moto mpo ya mabe ma ye. Mpe tosenga bolimbisi mpo ya masanga ma biso. Nzambe wa biso azali ntango, zambi esika masumu makomi ebele, ngrasya ya Nzambe ekomi koleka naino. Romains 5, 20. Soki totali Yezu mpe elongi ya ye etondi na ngolu, Tokoki kozwa bolingo bwa Bosato Bosantu. Etinda Yezu azwaki na Tata wa ye ezali ya koyebisa biso mobombamo mwa bolingo bwa Nzambe na bozindo bwa ye mobimba. Yoane na Sango Elamu ya ye azali kosakola mbala yambo mpe mbala se moko kati ya mikanda misantu, alobi boye, Nzambe azali bolingo, 1 Jean 4, 8 à 16. Bolingo bona bomonani mpe tokokaki kosimba yango na bomoto bwa ye mobimba. Ezalaki eloko mosusu te se bolingo. Bolingo boye bokomipesa mobimba. Baye bakomeleme na ye bazali kozwa mpe koyoka te bazwi eloko moko ya ndenge wana. Bilembo azali kosala, mingi mpenza epai ya basumuki, babola, baye babwakami, bato ba bokono mpe bato ba mpasi, bango banso bakamwi na ngolu ya ye. Nyonso epai ya ye ekomonisa ngolu ya ye. Eloko moko te epai ya ye ezangi komonisa motema ngolu ya ye. Papa François, Miséricorde pour tous, 8. Na miulani mitali ngolu, Yezu azali komonisa ezaleli ya Nzambe lokola oyo ya Tata akolembe kolimbisa lisumu te na mawa mpe na ngolu. Toyebi miulani myango, mingi mpenza misato, moye mwa mpata ebungami.